Yango naseka nzembo moko nauti koyoka, moto aoyemba, alobi ovandelaka nkombo nanga biloko mo babongo ta. Ferre Gola azaka incapable moko na niveau moko ozwa ide te. Biloko mosusu, banyonso mosusu eyaka na matoi, bayebisaki boye keta boye, aza na temps otala mpenza te. Oyo bafingaki, basalaki boye na temps wana te. Eza bamusicien mosusu basala bango kaka mpo bafinga. Nazocondamner. Pourquoi, yaya? Na likambo ya libala, bapromettre yo ye na TV, opiololi makambo so tozala surprise, azala ya kitoko. Bapromettre obali, bato basurpris ke e abalaki, ye abalaki. Bato ebi balekaleka, bafinga Ferre Gola, bajournaliste basala liboke, bachroniqueurs basala liboke, bafinga. Torépondre, soki na répondre yo, eya mpo na te yo. Donc nabii mpenza parent na yo, mpo mingi baza baéducation raté na bandako na bango, éducation raté na baparcours na bango, éducation raté. Naopesaka conseil, tozalaka na bavie mibale: vie na yo privé na bavie oyo faut obatelaka. Makambo mosusu faut obombaka, vie eleka te nyonso ya yo. Batuka faut bayeba, ebakisa eloko te, elongolaka nde biloko ebele. Regarde moi elali te, regarde moi eza que toteki kozwa problème moko. Président apekisa baministère basala baémission, baministère biso bazongi émission kaka mikolo. Ocomprendre? Regarde moi elali te, regarde moi ezobetaka, regarde moi obeta ntina baterrasse. So eza ke basalaki ye g. Bon, napesi ye courage, aza mpe nanu obala na ye, bachance eza no ebele. Babi bachance eza no ebele ebele. Benj tesali, bachance eza no ebele. Aobala na ye, mais na mbala nsima nde ayeba ndenge aomemela yango. Ye bango bamilukela bakomba, amilukela komba, il faut yeba ndenge aotambola. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Olanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda kaparakumando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à machan. Attention, mauvaise haleine, check. Que tout excellence au rendez-vous, messieurs et dames, vous qui nous suivez sur Congo Victoria Télévision, votre chaîne qui est là pour vous parler toutes les informations d'actualité de votre artistes en général. J'ai le réel plaisir, mesdames et messieurs, de recevoir pour vous l'un de nos consoeurs Nassi VIP Bassele. On va essayer de parler avec ma consoeur par rapport à l'actualité Zoleka, Azamuta Media, Zana Presse, Asolara, tous les artistes qui ont de notre pays. On va essayer de parler avec elle dans notre manière, dans notre émission. Il faut pas. J'ai le réel plaisir de parler avec elle parce que Azafi Oyo, parmi les journalistes, les chroniqueurs, bien, elle fait partie. Quand moi je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi Guy et pour l'excellence du travail, sans oublier Julien Oasimbi Machine na montage. Merci à toi notre boss chief JB Kumaluta, JB Kumaluta, un monsieur très très charismatique, le grand pétrolier de Dallas. Merci à toi Juma Ibé, le gros bébé de la presse, la fille qui dérange. Laissez-moi aussi remercier tous mes partenaires de partout qui me soutiennent de loin et de près. Merci à toi Ronsa Massamba Boston de plus, sans oublier Lorenzo Kinza Trésor quoi. Europe, mais Afrique et comment le Kenny West, garçon de la ville, Odilo Mampouya boutique, exemple à suivre, sans oublier mon vieux Régis qui fou. Là je vois encore mon vieux, le grand, hein, opérateur économique quoi, Chico Mabelema, mais l'ami personnel de Ferre Gola, la de nuance. Là je dis bonjour VIP Nassi Bassele. Bonjour Babi. So la moli esala bien quoi. Bonjour à toi et bonjour na baboni nyonso ya Victoria. Congo Victoria. Congo Victoria Télévision. En tout cas, bo s'abonner sous massivement. Merci na confiance au bopesa chaîne oyo na bike moto osala mosala oyo asala yango malamu, yango bondima ko cliquer pour s'abonner. Merci beaucoup, bo s'abonner sous massivement na chaîne oyo Victoria TV. Merci na ko raisonner ko yamba ngai, esalinga bien makasi. Bonne santé na suivi. Oui, santé kitoko ndenge omona kitoko makasi, donc kitoko vraiment ya kitoko. Nasi Basele babi trop, Nasi Basele pembeni ya Ferre Gola, donc rumeur comment ko circuler Nasi Basele akomane kaka na bato ya ba bureau, Nasi Basele ane chroniqueuse masala solo ane ba émission tout, mais trop Ferre Gola. Chaque fois ce n'est pas Ferre Gola ko tozala na ba rêve tout absent et zala réellement. C'est quoi, tu travailles avec Ferre Gola ou ko expliquer ba bala na de partout ba so peut-être ozala attaché de presse qui ozala na orchestre bien des ala na ka chroniqueuse aza libre ya ko contrôler ba répétition pour que na cadre musala na. Merci beaucoup, Nancy Bassé Ndolobi, naza no journaliste ya bato nyonso, mais et pas Ferre Gola penza. Nazalaka mpenza na kati mpe preuve en est que na internet deja nasala déjà na chaîne ya Ferre Gola. Nasala na Claude Koyeba Kondo TV 100% Ferre Gola. On parle que de Ferre Gola. Pourquoi nasala show wana? So eza que nde tozalaka boye, tolingaka bapesa biso valeur, tolingaka batia biso na babisika na biso, tolingaka bato bapesa mosala na biso respect. Nakutana na président musicien oyo ayebi valeur ya mosala na biso, ayebi valeur ya prince, ayebi valeur ya bajournaliste. Nga aza kaka chroniqueuse te, nga aza journaliste. J'ai fait, nasala journalisme, donc nazalaka na défendaka nyonso. Donc Ferre Gola apesaka biso valeur wana, surtout soki boye epesaka valeur, apesaka yango n'importe qui te, mpo toyebi bakoni fwati bakomi ebele oyo baya mpo intérêt songo pakala. Moi, je fais que mon travail, nasalaka mosala nanga, nalobelaka Ferre Gola 100% 100%. Donc naza mpenza na ndenge bongo epa Ferre Gola, mais yango mpe empêchaka ngai te que nayamba bamusicien mosusu, mais nazalaka contre bato oyo bafingaka Ferre Gola, nde nayambaka te na ndenge ya bainternet boye. Mais na ndenge ya télévision okoki kopesa message na okeme. Na ndenge ya internet boye, nazalaka contre bato oyo bafingaka Ferre Gola, nayambaka bango te. Nayambaka motu oyo azalaka bien na Ferre Gola, moto asola bien na Ferre Gola, bamisa respect, bamisa baimpoli. En tout cas, na site na biso toyambaka bango te, mpe nga nalobelaka bango te. Mais c'est comme si sikoyo edérangera te baartiste mosusu oyo koyamba bango, bamona mpe trop na Ferre oyo mosusu bazala nango baproblème na Ferre Gola. Ça dérange pas pour que peut recevoir bana baémission mosusu, même ya télé, même ya internet? Ngai baémission na ngai nasalaka, ezala ya internet, ezala ya télévision, natelemelaka bato oyo bafingaka, natelemelaka bato oyo bazalaka monoko mabe, natelemelaka bato oyo. Ngai nasalaka mosala te mpo na buzz, nasalaka mosala jamais mpo na buzz, nasalaka mosala jamais mpo na ko se faire voir. Bonjour chéri, nasalaka jamais mpo na ko se faire voir, mais nasalaka mosala na ngai. Un, naza mwasi, nabatela réputation na ngai. Naza mwasi na obala, naza mwasi, naza na mobali, mobali wana aza bandeko, aza basemeki. Donc jamais nakosala bafille oyo bazalaka aye te mpe kaka bafinga, batya eka lobi nango neti Ferre Gola azala ne contre yango. Ye soko ofinga no mpo na ye osala perte, ye bafinga. Tosalaka juste promotion, tolobela Ferre, tolobela Ferre, tofingaka te. Bato ebi balekaleka, bafingaka Ferre Gola, bajournaliste basala liboki, bachronifoite basala liboki, bafingaka, torépondre, torépondre. Soki na répondre yo, eya mpo na te yo. Donc nabii mpenza parent na yo, mpo mingi baza baéducation raté na bandako na bango, éducation raté na baparcours na bango, éducation raté partout. Ngai nalobela Ferre Gola, bamisa na empêche bamission koyamba bango te, mais musicien oyo afingaka oya polémique, nasalaka te polémique. Oui, ya musique tobetiki solo oyo na oyo. Peut-être regarde yo, bachance ebimi mikolo, oui, eya polémique te, mama bimamba solo. Ça n'engage que toi nde olobi. Makasi, regarde moi, eya na single moko te babwaki acoustique na baconfinement oyo, acoustique moko te ebeta lokwa ya. Ah, là c'est vrai, là moi je confirme. Mpe esala ke bamusicien mosusu balandela bango, babeta ya mabe te. Tomona bien biso jdt beta tokos, abeta mpe kitoko makasi. Tomona Reddy Amisi tokos, bato oyo natangi mpenza, ça va, babeta kitoko. Depuis babeta acoustique. Depuis mpe pomba nuance, ça va, awa mutu na makasi. Donc dimanche déjà tozala na plateau nanga awa na télé, napesi ye mbote. Ocomprendre, nalaka contre bamusicien oyo bafinga na ya mboka mpo ndelo kofinga. Natanga oyo nga navandi, yo ofinga omoi te, bozwa biso mibale ndenge, bozwa biso mibale ndenge moko. Donc ce n'est pas que nayamba bamusicien mosusu te, nayambaka bato oyo bafingaka te. Nancy Bassé, c'est comme si on a fait un remarque que tu ne reçois pas les artistes de Fally Ipupa par rapport que tu es biso sur kin que Fally Ipupa na Ferre Gola juste nuance moi blo moi zala zala wana. Mais toi, tu es là, tu es une chroniqueuse, tu es journaliste 100% de bi ba ba confrère na biso ba traso limé ba sala bazamba zamba. Au départ tu bi que yekutu akoya mané artiste mosusu te parce que à 100% le roi de la forêt. Jusqu'à 100% Ferre Gola te. Tu reçois tous les artistes, mais c'est comme si tu reçois pas les artistes de Fally Ipupa. Amiradwa mpenza ko. Voilà. Omoni, na ndenge internet so na bino yamba bango na kosi, na ndenge télévision, Junior amasa na nga, Shume na mbonda vie na nga, Jino Liaki ya na nga, Jino Liaki ya na nga, famille aza pa Fally, Junior amasa na nga, Shume na mbonda mutu na nga lisusu ya kati na ndenge. Koyamba bango te, yoka bato te na ndenge na internet asala na pe Ferre Gola ti esimba te na okoyamba bango bongo te. Pas Ferre Gola, ndenge télévision badimanche bayere na bango, nayambaka bango. Ngai napesaka news ya Fally, nakopesa banews ya Fally te, napesaka news ya Fally na ndenge ya télévision, émission ndenge eleka. Pesa news ya Fally sikoyo oyebi pour l'instant. Amirad. Oh, na eza chaîne na bino. Te, sala ngo rien nango mosala na biso nyonso. Nini deso quoi, nzombo kuni nango Fally asali asala ngo lokwa jaloux, asala lokwa eza message. Asali lokwa nde président, asali lokwa président Ferre Gola nde asali ye pa, asali ya bongo. Eza jaloux. Jaloux, mais c'est message, titre ya nzembo, message, voilà. Yango wana asali yango ebimaki. Alati pantalon mo bashokani ya mbamo ya pembe. Yango wana baopilebiyebe pantalon ya bango pembe na. Mesdames et messieurs, allez comprendre nasi parce les vieilles et puis vraiment nalingaki trop parce sala mosala bien tara eloko nasali donc apesi mpe news afali olakisi ke oui, ayambaka ne baartiste nous bien sûr na faire ekola mais napesi no bamisasa afali mbote, napesi mpe na jino elaki mbote, Shumen mbote, Junior mbote, Ambasi Bourgeon napesi ye mbote. Nasi basele lelo oyo eza na basingle oyo ebimi. Ferre Gola abimisela biso Regarde moi, Fally Ipupa message oyo jaloux, Héritier Watanabe désolé, mais c'est comme si arrivé à Fally Ipupa na désolé et lalisi moi Regarde moi na totama na baboîte ebandaki vraiment bien, mais c'est comme si ekiti, mais wana olobeli yango te. Regarde moi elali te. Regarde moi eza que toteki kozwa problème moko, président apekisa baministère basala baémission, baministère biso bazongi émission kaka mikolo. Ocomprendre, Regarde moi elali te. Regarde moi ezobeta, Regarde moi obeta ntina baterrasse, Regarde moi ezobeta partout. Preuve ane que bato bazalaki d'accord na même ligne, batala ya Regarde moi bazalaki d'accord na même ligne. Le 21 mpe awa tobeta su na même ligne na piscine wana. Te, bamusicien nga kuna koyembela Regarde moi naza. Non, matalanga dikoto me noyemba au début jusqu'à la fin, noyembela Regarde moi. Yani kabo ekuta yemba Regarde moi, bamusicien kutu boyemba Regarde moi, boyemba eza nzembo mo eza cher. Ntango oyemba ngo na concert, po biso tokotisa baboso ndo bakota na concert ya Ferre Gola. Ta concert ya Memling ezalaki somo le 21 a na se oyinda su mabe. Oyebi ke Regarde moi eza nzembo ezalaki na bebe. Sikoyo le 21 nga nabengi oyaka Memling, ocomprendre. Ozala wana ensemble na équipe technique na biso. Ocomprendre. Nasi basele lelo oyo oza chroniqueuse oyo mokili eyebi na mosala osalaka. Lertine ozosala mikolo musique ekomi vie moko boye akopera na pesine. Topesa exemple, Fally Ipupa azalaka mwa trop na Robino Mondibu, Juste de Nias akopera mwa trop na Déplique. Tosi mo exemple ya bongo, système na musique wana ekende bongo. Est ce que ça va apporter quelque chose na musique to ezala mpe normal na ndenge évolution ive abe na petit to ekomi ocréer mwa polémique, ive azotinda petit oyo afinga oyo koto faire, azotinda petit oyo aclasher sur oyo? Qu'est ce que je peux dire par rapport à cette tant qu'un chroniqueuse aussi? Bamise bakokanaka, nazwi chance ova bamise ebele. Biso nyonso mingimingi touta mpenza maison mère, ocomprendre. Neti nga mpenza mwana maison mère na ndenge ya moke te, nauta maison mère, toye BCBG mpe parcours nzela na biso tolekaka nzela so tolekaka mbeko bamise BCBG déjà dimanche mpe bina filie nakota, nga nakotaka partout, nakotaka partout. Ibrator Piana ayale yale, napesi ye mbote esika azali. Océan suka concert na nga arappeler nga suka mbongo esali nga bien, ocomprendre. Misa na ndenge napesi exemple ya Ferre Gola. Ferre Gola azala timide. Ferre Gola akozala likambo boye, oloba mpe agisaka na caractère to comportement to omona affiche réaction boye ya likambo. Ferre Gola atimba, omoni so tozalaka na yo boye, ofingaka nga, ofingaka mutu moko ozalaka ne epa na nga, yebaki ofinga nga mpe pa mutu. Ferre Gola alingaka bamashanzoli wana to yo ozokumisa ye, ofinga par exemple Fally Ipupa, ye alingaka bongo te. Biki okepa Fally Ipupa mpo osala nini? Ofinga ye. Mais eza bamusicien mosusu baza na bagroupe journaliste mo boye aza ekiri oyo azalaka mpona ofinga bato, mpona kofinga oyo baza mpona kosala baanalyse concernant musicien mosongolo paka oyo. Bamusicien mingi basalaka badébat, badiscussion, baotanga komba Ferre Gola mpe leader na bango aza conscient. Yango naseka nzembo momo nauti koyoka moto aoyemba, alobi ovandelaka nkombo nanga biloko mo babongo ta. Ferre Gola azaka incapable moko na niveau moko ozwa ide te. Biloko mosusu, banyonso mosusu eyaka na matoi, bayebisaki boye keta boye aza na temps otala mpenza te. Oyo bafingaki, basalaki boye na temps wana te. Eza bamusicien mosusu basala bango kaka mpo bafingaka. Azwa ekiri na ye, bajournaliste baza mpona kofinga, bajournaliste baza mpona korépondre normal, bajournaliste baza mpona. Ferre Gola te, ye alingaka so oza na ye bien, ozala no bien. Alingaka moto afingaka moninga. Ferre Gola alingaka moto akofinga Fally te, mpo ofingi mpe jour mosusu. Alingaka nde baflatterie te Fally, mpo peut-être ye alingaka nde mwa chaud, moto asali boye fo bato na ye bafingaka bato. Peut-être alingaka nde boye bekira bakeni piana, bekira bamaneke, bakira bano ya lisusu mo ebele ebele. Msusu alingaka nde bongo ecope na ye, moto na cope na ye. Mais nasi basele donc toyebaki Jésus Nias alobeli biso par rapport bafeaturing, abande mwa comment je nako kosous-estime te, mais alobaki ye aza na prêt te mpona featuring. Mais ces derniers temps, na album oyo eza na studio, alinga abimisela biso, aza na bafeaturing asalisali. Mais c'est comme si alobaki featuring, ye amona featuring eza lokola kobenda poids ya Zada. Juste Nuance, il chante bien, azala na posa featuring, mais cette fois c'est comme si asali bafeaturing. Un mot par rapport à ça aussi. Bon, eza deux album. Album moko oyemba na bacollègue na ye oyo bazalaka na bango kala. Album oyo eza album ya retrouvaille, kolakisa bolingo, kolakisa bomoko. Ferre Gola, sango ekenda mingi na nde ya mabe. Ferre azalaka fier, Ferre azalaka orgueilleux, Ferre azalaka bazala boye. Azo faire comprendre bato wana. Eza question natuna nga mpe, natunaki na conférence de presse. Question otuni, Ferre Gola aolakisa bato ke aza oyo bakanisaka toki, bato bakanisela bato baza. Omoni Nancy Basele bobi oyo mpenza ntumba oyo boye, nga aza idée oke ekuva, oyebi. Ya solo. Oh, ya solo. Okoka te na si okoka te. Okoka ide wana mokaniseli nga na place na yoki tambala babi yo mikolo na olingo te, osola mabe. Donc ocomprendre, okanisi ye moto na ndenge na Ferre Gola alinga faire comprendre na bato ke aza oyo bakanisaka te, mpo Congolais akanisela moto na place ya moto. Congolais akobadisa oti na molimo, akobotisa, apesa na nombre ya bana na makanisi na ye, mais yo oyebi yango te. Donc osala mpo faire comprendre na bato ke aza oyo bakanisaka te. VIP. Karine Mokonzi la baronne aza concert na yo. J'espère que oyebi rumeur oyo circuler, rumeur côté ba autre nyonso, biso nyonso par rapport à ma mariage ne libani nde ezaka pour l'instant. Étant que cher concert na yo, ser no oyo bosalaka nde mosala moko nyonso ezoleka par rapport mama libani, qu'est-ce que tu peux dire tant qu'un conseil ou que par rapport ezoleka nde ekendele biso, par rapport que toyoki mpe so Héritier Watanabe aza nsima ya makambo oyo, tigre wana aza petit Héritier asalaki mwa jeu kosaleka, akende approche, apesa bolingo pour que esalama oyo eza lelo, que Héritier utilisaki pour que anue Karine Mokonzi? Réponse oyo nao adressé na bajournaliste nyonso, bachroniqueuse nyonso, tozalaka mpe na bavie privée. Nga aza mamu nanga nasalaka na ya TV, Amiradi oyebi. Na ya TV ya ozanga te, na banda ovanda na bamusicien oyo, bapoliticien, banani avant nakoma journaliste, ocomprendre. Donc nazalaka complexe ata namoni Michael Jackson so akufa te, ndenge moko aza Michael Jackson, ocomprendre. Bajournaliste balingi kolengeleki bango. Deuxième chose, faut obatelaka vie na yo privé, surtout mwasi na vie ya libanda, na vie oyo tosalaka, oyo ya misala oyo tosalaka. Nazo condamner. Pourquoi, yaya? Na likambo ya libala, bapromettre yo ye na TV, opiololi. Makambo so tozala surprise, azala ya kitoko. Bapromettre, obali, bato basurpris ke e abalaki, ye abalaki. Mais oyo ya kozala ke eloko no osali, toyebi no lobi, no oyebi lobi ezalaka ya Nzambe, lobi ezalaka ya Nzambe, lobi ezalaka ya Nzambe. Yo moko déjà lisolo nde lisolo ta Karine, baanalyse ya libala esalama ebele ebele. Nga bato baninga kolobela bachroniqueuse te, makambo na bango, mais naopesaka conseil: tozalaka na bavie mibale, vie na yo privé na bavie oyo faut obatelaka makambo mosusu, faut obombaka vie eleka te nyonso ya yo. Batuka faut bayeba ebakisa eloko te, elongolaka nde biloko ebele. So eza ke basalaki ye g, bon, napesi ye courage, aza mpe nanu obala na ye, bachance eza no ebele, babi bachance eza no ebele ebele. Ben, je te sali, bachance eza no ebele, obala na ye, mais na mbala nsima nde ayeba ndenge aomemela yango. Ye bango bamilukelaka bakomba, amilukela komba, il faut yeba ndenge otambola. Donc bamoni baoyo mpe bamoni oyo bayeba ndenge otambola mpo basuka lokola Karine te, mpo eza soni makasi. Yosakana ya loko opesa invitation, mobali aboyi, eya soni makasi. Karine na niveau aza, eta aza, toyebi te, toyebi te, ya soni. Mais courage kaka, mobali aza mobali, asukisi mibali te, mpo toyebi Karine alingaka makasi, acréer ke elo nde moko abimisa, alingi esu makasi, esali bien. Voilà, mesdames et messieurs, là c'était Nancy Bassele VIP, ma consoeur, vous savez beaucoup comment, après c'est explication par rapport à la question. Donc, nous sommes parce que la mission. Quel message je lancer na ba chroniqueur, ba chroniqueuse oyo baosala ba émission, baosala ba insulte, koseka moninga, kolakisa moninga ke okanisaki soki nini, tututu eleka wana, tanke nde batraitaka biso na internet ya des chroniqueurs, ya chroniqueur, c'est quoi là? Message noko lancer na ba confrères, conseil par rapport ya vie actuelle ya mosala média. Nakumisaka nao Nzambe, naleki na mwa bachaîne ya internet ya minene, nabandi pa 27 Toulouse, napesi ye mbote, boss na nga kala, chaîne mwa monene makasi. Naleki epa Alain Ndele, naleki na mwa bachaîne ya mwa minene. Bapesaka bacondition ntongo oleka, ezali esika ofinga te, esika osala boye te, esika osala boye te. Donc tokola na nini wana, oti nango na ndako na ye nango. Donc naza parent na mwana na 11 ans, mokolo, jeune fille eleki nga na molai. Donc ntango tosala makambo ofo, toyebaka toya basi, tokobala, oke pa bokilo mo bokilo nga atalaka osala buzoba, osuka wapi? Bazwa kibomwasi na bao, balata yango partout. Libala mo, bato balingaka bato na bainternet o mingi, bacomprendre mutu boye abi oyo nakoya na nga kini, naosaka ye nde nalingi ya mosusu mpo na bodi ya mosusu, mpo na sengi ya mosusu, mpo na elamba ya mosusu, mpo na nini. Nzoka nde ozwa t-shirt ya kitoko na 10 dollar na ndenge akina ya bien mpe. Bato ya poto mosusu bayaka, nga cope nasala yango fort, nga ateka elamba, natekaka kabelo. Bato ya poto mosusu bayaka awa, cope mpenza asimbisi yo basele kota zanu sombela bamba boyeboyeboye, bapolo na bamaputa. Akabela nso bato na ndenge ya Kini. Ako bato na ndenge ya Kini. Donc bakosa mpona parfait, mpona soutien, mpona lunette, mpo na nini lunette okomona yango zandu a ba pavillon $20 ozwa kano. Merci ve nanga Doft Bingezi, namoni Versace na lati sono soki epane après mission vi asalingaka adon. Donc o comprendre, bachanger comportement, bamitia na place ya bomama, bamitia na place, bapesa bafamille na bango respect, bapesa bandako na bango respect, bamama bango respect, bapesa mibali na bango respect. Oyo ezwi Karine babalibango, ezwi chaku babani ndeke koseka te. Donc eza likambo ezwi moninga ye kutana na chance ata rate libala, mais moto mosusu ata orate ata na libala te. Non, mpe esili te, parce que ye moko Karine Mokonzi tosana abaki le 6 oyo azoconfirme, aloba, aéclaircir bato, parce que quand makambo tout depuis bane rumeur ecirculé, Karine Mokonzi jusque là elle n'a pas parlé. Le 6 oyo azoloba, aconfirme biso ke oui, c'est neti nga kokoloba na otelemela yango, atika, eza vie na ye, abwaka na yango, atike moto apara moto internet eza na papa na mama te, eza bamonda ya ndekendeke oexplike banani bato baolelo mboko na bavika na mpona libala na abwakisa yango, atika. Tochange comportement, totambola malamu, totika vie ya barancune, totika vie misusu. Ata Karine ayaki na TV, ofingafinga Karine, ezala na rancune ya bokutana na nini na kulwa ndo aboyani, akozota moto. Alongwaki na ye. Donc totikaka kiteti ya TV, mais na mabele boye bokoka yango te. Elia esala nango eloko moko te, esombela biso baavion te, esombela biso biloko te. Tose concentre na makambo mosusu, tochange mpe babino bachef bachaîne oyo botindaka po etalama, il faut kaka ezala nango bongo te. Biso osala mosala, tofingaka te. Mpo tosalaka bavie ebele, mpo tobakisa baabonné, toza baresponsable, bavandaka, batalaka biso. Donc tomeka mpe kochanger comportement, bana basi, tochange, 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 esala biso bien makasi. Voilà, mot de la fin na yo, programme na yo. Donc nous sommes arrivés pratiquement. Mot de la fin, je suis toujours na Claude Kobakono TV 100% ouais. Ferre Gola na défendre artiste na biso, na défendre ke poni na bien na débit po yeba opesa mosala na biso valeur. Je suis des nuances, hein, po apesa mosala na biso valeur, po yeba valeur ya prince. Yango na défendaka ye. Bamusicien oyo baboyana na bamusicien na bango, nga musicien mo baboyana na TV mpenza boye dimanche, naosa émission, abenga eza basuka bokendaka te, akomelanga, natindela ye lien ekota. Atindela, abenga bi eza basuka, yo osakalanga kotita balia biso bata banda ofinga. Na répondait ni o ni a. Dimanche navanda, moni baotika single mo ya mabe boye asali, baotika wana chaîne, baotika wana chaîne biso nga biti fa atika ngo mpe kaka te, eleka te. Nga afingaka motu te, nalobela programme affaire afutaka nga, nalobeli programme ne na ndenge ya TV esili, na ndenge ya internet, na ndenge ya TV na yambaka nanga motu nyonso. Na ndenge ya internet so olingaka no oleka te, mpo yo moko olinga no te, mpo oboya. Donc nanga oyo bokanisaka te, je parle de Ferre Gola. Nasala bachaîne ebele, na ndobela bamusicien ebele, nobela bamusicien mpe oyo napesa programme ya pas cher. Mpo nakopesa programme ya pas cher, nakopesa ya Ibraton, nakopesa ya nani, nakopesa ya nani. Donc eza oyo baokanisa te, nasalaka kaka mosala nanga. Merci na bino nyonso oyo bolandi. Nansi Label Basele, VIP de la Prince aza wana. Napesi kaka mbote na baoyo balingaka ngai, napesi mbote na Marquis Tusevo na Suisse, na Reine namoni Merveille Masombo motema Domingos na Reine, lisusu Nadege Mabondo na Paris, babi vie nanga Sadam Dickens na Paris, vie nanga Claude Likobako, l'homme de jugement, beauté plus l'argent, hein, beauté plus l'argent azala mpenza bongo, vie nanga Edo Muzamba, hein, bapesi bino mbote. En tout cas bosabone lisusu makasi. Congo Victoria ya Télévision, nayebi ke moto makasi aza awa. Mais félicitations et qui est bien. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Soyez aimé cette émission. Dit merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à Tagui Solo et pour l'excellence de Julien Wasimbi Machine à montage. Merci à toi, notre boss Chief JB Kumaloto, un monsieur très très charismatique, le grand pétrolier de Dallas. Merci à toi, Juma Ibé, les gros bébés de la presse. Laissez-moi aussi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment, vraiment de partout. Merci à toi, Ronsard Massamba Boston depuis State, sans oublier Lorenzo Kinza Trésor, Europe, Afrique et Komare Loko Moko. Hein? Kenny West, garçon de la ville, Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, Régis Soki Fumu, Yabile les Magali Wata depuis Paris, hein? Lorette Compressor depuis Belgique. Patricia Chung, l'étoile filante depuis Belgique. On est vraiment ensemble, on va rester toujours ensemble. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision pour tout détail de cette émission, pour d'autres émissions. Bye. C'est combien? Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, okolanda ba politique ya bien, okolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka parakumando, amela grenade, oyo eza ba kinam, oyo eza ba chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check.